Ezali bongo kobengaka le représentant personnel ya papa Soki Mango Kiangani awa na commune ya Kimbanseke. Ekozalaka malamu okei na esika oyebaka bato to mokambi ya esika wana, okoki kokutana ye na esika moko mpo na nzela to na mboka moko songolo pakala, okoki kopakala toli monoko mpo na kotanga wana. Tolobi yango ezali bongo na numero 1 ya commune ya Kimbanseke, le Kaokoti mabe te. Balobi na biso lisusu ete bana malongi nsima ya mokonzi ya mboka tosi na bureau communal mpe topesa polo na biso. Tomoni nimero 1 commune ya Kimbaseke. Ouais, bana pesa ntango. Tomoni nsima na ye communal ye wana oyo. Awa tozolela noko na biso. Tomoni papa pasteur. Omoni oyo bato ya lingomba na bango, groupe na bango, basala mwa défilé nde ezalaka. Tomoni bongo. Bango mpenza lingomba, bato ya ndako koyemba na bango na fliki, bazolela moni moko na bango akei. Bongo papa na biso. Ouais, on est toujours ensemble. Bota bapasteur sectionnaire baza na biso elongo, bango banso bawuti na baparoisse mingi mpona koya kopesa nkembo ya suka epai wapi tata na biso mwana mpasi Mokimbangu Kiangani alali. Ah, wana namoni ta mwasi, namoni ta mwasi, mama na bolingo mpe ya motema malamu. Voilà, tika ete ezaleli wana yango maboko na biso kosenga na biso. Voilà, tozali kosenga bana nyonso ya malongi esika bino bozwami. Toyebi ete bana malongi, toyebi ete ekambami na ye mei papa Longi, responsable papa Lukombo Lutonano David, ye wana oyo lingomba se apona mpe atelemisa lokola nzeneneke na ntina ete akamba bana malongi na ndenge esengeli, nde lokola alobaki ete botika bana mike baya omboka na ngai. Wana tozali komona bongo mobimi ya révérend pasteur communal mpe suite na ye nyonso auti kotia fololo epai wapi mwana papa Simon Kimbangu. Ah, bazotiela noko na biso fololo ndenge ezalaka na matanga Malongi baye nyonso balandaki malongi avec bana tu ya pesa ntango baza présent, bazali awa, bazotala baimage nde ezoleka. Nini te, eza mokano mwa Nzambe, parce que Bible elobi na biso te eloko moko soki kosalema na se na ntango soki eza na volonté ya Nzambe te. Soki liwa eyaki na kati na biso po ezali mokano na Nzambe. Wana tomoni bongo bana malongi ekambami na papa Longi Lutoto David mpe mama na biso.